Lokola tendance déjà, après oyamba so artiste mosusu, donc na motema na de omona yo zolobi kaka mabe, omona. Donc biloko wana tout eza vraiment bien te. Bato oyo bino botangeli en classe, bomoneli yango mpasi. Sankara, yo mpe oalimente mpe bango so na bino. Nabeta na YouTube awa, nakomona baémission na yo ata 15 000 mpe ya nini oyo ya, comment on l'appelle, ya internet. Obwaka su te mpo ozokende na désordre. Voilà, ceci dit, donc je dis merci encore une fois. Nazoloba te, nga nazoloba. Esupaka yo, oza monoko monene. Nga na Esupaka yo. Kirikou. Sekaseka na yo ya modele. Kirikou. Boye batengama nabombikela na bayiba nsubaka bakomoyibaka na yo bemission. Wana yebisa, omoni nde oleki lelo, oleka su te liboso na longo. Bazolanda biso, Werrason, roi de la forêt, surtout les millionnaires, Fernando Finda oyo azolanda biso na ndako. Sankara, yo tobanda mpe na histoire. Nga nayebi yo mpe na moto atata mobiti, bato bayebaka te. Hein? Nayebi te soki ozwako na ndenge fo mpe ozala so okandeleki omona boyi, mais yo mpe na moto atata mobiti na kati ya bawengi. Bon, nga naza moto atata te, mais déjà na source nga naza mwana Bandal. Oyo ezake bawenge, eza orchestre na biso ya Bandal. Donc biso bandi okota baolympia, bamoto na moto. À l'époque déjà Olympia ezomona penake no tozwi ventilateur mpo ampli échauffe te. Donc à l'époque déjà, donc babuka déjà motu nango, balalisi yango. Balalisi yango kaka boye. Donc bapongi na biso aki déranger, toza génération wenge. Donc yango nde omonaka toza na bamasa ebele ya Bandal eye kosalaka wenge, eza eloko na biso. Tomona yango déjà preuve andeke nga aza master ya baleki ya suka bawera ginkoi. Donc wenge eza ensemble. Déjà nga déjà à l'époque déjà naolata deya babilamba na ye na master Dadi Bula. Et puis naza déjà, biso ntango tobeta bamusique na bajunior wenge à l'époque déjà. Donc biso déjà à l'époque bamasa na biso bafali pupa. Donc tobeta deya musique déjà ya Bandal, oyo aimite JB, oyo aimite Wera, oyo aimite boye. Donc après osalaka wenge, ntango epanzani, toyesi ko na ndenge la guerre de 100 ans, bapauvre bei kanto balemeya bave na nga Willi Kinkela Caps. Donc esali vraiment ke 100 ans toyei kosoutenir sikoyo bajaponais mpo bajuif bakendaki kota bana mindele. Yango esalaki toye koya. Donc nayeba na badolphe na bato tu na TV, namona bango bongo, mais moto nazalaki moto ya moto. Boloka mpe tata ndoninga mama bilamba bino mpe guerre de 100 ans. Ouais, obligé. Déjà tata déjà aza déjà vie moko oyo moto ya liboso abimisaki ngai na ville, tokolia mwa soso na frite. Donc aza déjà vie na ngai, mais ye te moto aya na ngai na wenge. Donc naza ya Bandala. Bon, c'est un valoir aussi, topesi ye mbote. Donc bahistoire ezalaka kaka oyo ezangaka te. Mais sikoyo ntango boye na télévision, excuse-moi terme mo nalinga yango mpenza te, mais babi la clownerie est arrivée à la télévision. Donc oyoka motu moko bageste un fin provocateur. Moi je te connais à l'époque à Baraga, donc ometa Spinola Jatins dans tous ses états, donc Jules Kibens, n'en parlons pas. Mais ça fait 20 ans makambo tozoloba wana boye. So natali ntango nazomona excusez-moi de le dire, à la télévision, des bêtises à la télévision, j'ai vite pensé à toi. Ngabi moto ayaki na makambo oyo, c'est Sankara de Kunta. Même balingala oyo bato balobaka lelo, c'est Zakari qui a amené ça à la télévision. Mais soki opesi Zakari aloba no français, akoloba français oyoka kosakana te. Mais soki mpo oyebisi Sankara keno finga motu boye, ayebi soki te ye na ochrétien, ye kaka na kofinga te. Mais lelo pene ekomi ba injure. Yo moko pene, avec un peu de recul, so osala analyse, il faut tocontinue bongo to il faut totika? Bon, omoni, eza émission moko ya bien ya nati. Merci déjà na initiative ozwi. Omoni, biso ntango biso osalaki école de Sankarai, donc ngai nazalaki moto oyo naye koya natie eloko moko oyo lelo bato tu balandi. Donc soki ezalaki mabe, bato banga balanda yango te. Puis ntango biso oyaki nango, toyaki nango na sens ya bien. Touti nano déjà, boyebi déjà conjoncture ezalaki makasi, tozokende baklasse, esaliki minerval, moto ya liboso bakobengana yo. Natali nga bi te, misu makasi ndoki te. Yango moni ke tobima sikoyo ya koluka vie. Donc naye koya sikoyo na eloko moko boye na TV ezalaki te. Donc biso na kodefendre kaka bacause. Donc nayebanda na Moto liboso babengana ntiki yo. Oh, so badede akoti, donc tali kaka jona yo mozwi cartable enokei sacha abenga kuto nati lokolo yo moko mibimeleli. Babenga papa Mulumba. Eh. Vieux moto ayaka na Donc, soki akotika. Donc ntango toyei kotala ndenge wana, tobi te, faut sikoyo komanifeste courage. Yango moni ke biso basankara na ye nasali gréco-romaine, donc lutte contre la conjoncture. Na age na ngai na bandi olesa palem en état mwana suka. Lelo na minute oyo toyei kosala. Mais est-ce que, wana ntango wana mpe il faut loba oyaki na age nini? Tu avais 17 18 ans, sans mwana, sans mwasi. Sa mwana, sa mwasi. Voilà. Ouais, mais déjà na ndenge ya chéri nango nakolaki ne mpe ya souffrance, ye wana mpe nakendaki ne poto. Oh, eza mama na sambo. Bama na samu ye wana kaka. Oh, yeso. Déjà na wana na bloc commercial Bandal. Donc biso osalaki yango ke toluka vie. Tozwila yango vie, toye kozwila yango mpe vie, mais tozoya kodéfendre kaka artiste na yo. So otali me bapolémique na biso, ezalaki mosusu likala pena boye, nalakisi seguin banda kangami na likukumaka, donc ezalaki te koyepela ofingi. Ndenge ouais, baintimité ya bato, bato bakoma ofinga bavie privée ya bato. Biso basankara, so otali obie, omonake landa bavie privée ya baartiste ebele toyebi, mais jamais omonanga naleka na TV natanga vie privée ya motu. Donc toza limité, donc toza na balimite malgré oza Sankara Dekuta. Moyebi boza nde na mwa déontologie moko bozo respecte ça. Donc faut respecter yango, obike no nga zone nanga esuki awa. Donc nakoya teke mpo nayoki ya mosusu jiba na problème moko boye, ya mosusu Kofi na problème, ou bien mosusu soki Fally o Ferre, naya na chrétien mpena naloba problème na bango, rien. Donc toya tosuki na musique, so nga na ye po polémique ta biso tosala polémique esali ke bawera na bajibe baki na bambongo te, mais lelo bakomi bamillionnaire. Donc tocontribue na konginda na bango. Bapesi mpe rien. Po ere wana pa l'époque ezalaki ke ozomona ke musique ebeta na poto, so biso toye tobi te, biso totondisa Bercy. Bafanatike ya BCBG mpe bafâché, babi te, biso mpe faut leader na biso atondisa Bercy. Biso tobeti 4 fois Zénith, bango babi te, biso mpe faut Zénith. Wera abeti stade aye na cheval, bakomi olukela ya JB mpe ate bonga moko be po ye mpe abima nango. Donc ezali eloko te ke na make lelo problème ebebisi oyo eza mabe ya na ti lokolo eza presse moto ebebisi musique. Mais toza na deux type ya presse: presse oyo ya bino te, ya baintelligent ya bino, bapapi mboma, bamami lela te, presse oyo ya internet oyo eza incontrôlable, oyo lelo na minute ozomona ke bato na déontologie ya na ti lokolo, ndenge osala émission no boye, oza na babengaka yango ni cahier de charge, yali conducteur, ezali oyebi ke nde na boye na minute émission na nga limite nango eza boye. Mais bango tellement bayebi ke émission wana internet etalamaka nango na bakongo te, babanda kofinga pene, omona bafingi mwasi ya Sankara, bafingi mama basankara, bafingi mama banati lokole. Oyeba musicien, oyebi seke no tala buntu boye boye, yo moko créer polémique, mozwi image wana okolakisa yango so artiste oye mosusu Kofi, tala ndenge nani afingi yo, ye mpe aza mutu te. Ah, ye alobi boye, azela ye mpe alobi. Bamisusu kutu mpe bazotala te, titre kaka ya lokuta. Titre ya lokuta eyindi, urgent eyindi na nini, masasi ebeti wapi, urgence mpe eza ya nini. Voilà, hôpital. Donc en tout cas lelo na minute oyo il faut nini, ministère na biso ya communication balandela no makambo internet, parce que bato wana makambo baloba na lingala, tala bango bien, français bakoloba ngo te. Pesa yaka ata bika koma décharge eya pena, faut bopesa une semaine aya kotika. Donc bazoloba makambo ya lingala mabe, kofinga bamama bato, bapara bato, il faut tocontrôle yango. Lelo na minute oyo ya na ti lokole, so olandi makambo baloba na internet, baya koloba ngo ya rien. Mais baartiste baa na bango na problème te, ezake maka biso osala ya 20 ans. Lelo musique, il faut toyebake musique eza ya kodinda par rapport à quoi? Europe tobetaka susu te. Tout à fait. Toza na balimite moko. Lelo na minute, olie yo journaliste ozala au milieu du village, yo journaliste okoma Na pena coin ya village. Okoma pena na coin village, donc okoma porte parole, attaché de presse ya artiste moko boye. Ntango oza na tendance déjà, après okoyamba so artiste mosusu, donc na motema na de omona yo zolobi kaka mabe omona. Donc biloko wana tout eza vraiment bien te. Bato oyo bino botangeli en classe, bomoneli yango mpasi. Sankara, yo mpe oalimente mpe bango so na bino nabeta na YouTube awa, nakomona baémission na yo ata 15 000 mpe ya nini oyo ya, comment on l'appelle, ya internet. Mais okobanda orecadre. Moi, ce qui me choque par dessus tout, mo nde tosala émission bo tosala en direct, excuse ekozala, hein, excuse ekozala parce que nayebi te makambo nini yo okobimisa na motema moye mpe tokanga micro kuna, pas de 200 soit eza te, eza en direct. Mais une émission qui est enregistrée, du moment où il y a moto akozala na kanda, alobi makambo na kanda, mais ntango amoni ke ah mais non, mama yanga nanu ou bien papa, ndenge nalobi wana nalobi mabe, toluka torendre yango potable, longola place bo, longola place bo, eza te. Donc c'est fait, c'est prémédité, ndenge balobaka na droit. Donc nasali yango à dessein, c'est-à-dire nafingi na nko, kokende kolongola te. Eloko nde soki ezosala nga mpasi yango na koma biloko oyo boenregistre eza en direct te, bolongoli te, ndenge nini? Parce que mpo na bango baa na besoin buzz, baa na besoin polémique. Ozomona ke bino baye na makambo ya miziki, mais bazokɔta ti makambo ya politike, bazokɔta ti makambo ya bale, bazokɔta bavie privée ya bato. Donc biloko wana nyonso omona ke journaliste, donc bako bajournaliste te, bo excuse nga, chronique fati oyo nani ayembi. Bote. Fabregas na oyo bakamati, babandi osala nini, bafingani bango mibale, journaliste oyo ayambi journaliste oyo kuna afingi mama wa nani, oyo afingi nani wana, tokutana tokobunda. Bino journaliste bobundela nini? Parce que lelo na minute oyo oyebi ke producteur mosusu akozala na Togo, alingi abengisa artiste moko, mais journaliste aye déjà concert yango kuta abetaki na plein air. Ezalaki nango babiyo fele adénigre. Tokosana teke internet so wana, bapaya mpe baotala biso. Amonaki ye mosusu Robinio danger, mais baye olobaka te Robinio wana eza vraiment. Donc bato wana bakotaki na bango porte, bafongolaki abia te. Tozwa na biso ya biso ya Batogolais, tosala ya Batogolais ya biso mpo lelo baya. Donc biso moko bato wana internet baye na virus ya koboma miziki ya Congo. Yango moni bato batoswana. Sankara, tokende nango su na plus loin. So tolofungoli YouTube awa, tokomona mpe ke bolimbisaka na bamo mosusu te, que de connerie wana. Yango wana mbene ezotalama danger, parce que tokende mpe tozonga epai émission, contrairement ya biso awa, émission ya bato ya YouTube, enfin, ya ba internet ekoma on dirait marchandise. Aa na mposa batala ye, azocréer buzz par rapport à bavue. On peut pas créer des buzz par rapport à makambo ya bien. Aolingaka il faut ko eyinda moko ezala wana, urgent moko ezala wana. Et de surcroît, bandeko na biso bazalaka na poto. Là, en passant, donc, je salue les messieurs. Moi, j'aime bien les messieurs. C'est-à-dire, bah, monter le nalataka pe na cravate te. Lelo nalati mokrakola bo mpona lakisaka non, c'est vraiment un métier noble. Il faut bato ba messieurs lokola donc ba Vincent Bolenge, hein, donc baotala biso, Julia Apela la supérieure, donc bino nyonso bootala biso, bo Mich Papanga Sudi, esalaka mwa bien. Omoni moto aza posé, azoloba mpe posé, mais bato yango mpe wana mpe oyo bazalaka na mikili wana, bango nde moto bazo encourage yango, parce que bango balingaka biloko ya ndenge wana. Ngai na namona te osankaka alobaki makambo moko ya bien, alobaki français, azalaki posé, asalaki boye, bakobenga nga te. Kaka soki ofingaki moto, otali Sankara te ndenge afingi, ozomona teke na public oyo mpe etalaka wana, bango mpe baza koencourage makambo wana. Donc mpo na bango, public oyo eza na poto, fo oyebake na poto bato ebele mpe basanuyaka. Donc mpo na bango ekomi lokwa bamaboke mwa bamwana nsusu. Donc aye eloko nini ekoti ya sika, bafingi nani yo? Donc ekomi ondire eloko moko, mais il faut bayebake makambo to eza na limite nango. Omoi lelo na minute onga Sankara dekuta so nafandi, naomona information moko boye eza na déontologie information te, mais kei efandi bokayaki nani. C'est l'école de Sankarai. Lelo na minute ozomona bajournaliste bakoma ofingana na ndenge ya mabe. Ngai nasalaki yango mpo lelo naganye na vie. Lelo na minute oyo, makambo nga nasalaki lelo so bandelo babo musique esili, nayebi soki tous mes enfants sont en Europe, nayebi soki na bandi omema bato na bapoto. Lelo na minute oyo, soki chez nga, je suis responsable. Omonaka madame na nga azali, bana bazali na bambwa. Donc quelque part ke avant makambo wana tu nazalaki nango te. Donc il faut tosala eloko moko oyebi ke non, nazwa na vie, mais na sens ya propre. Bon, avec un peu de recul, 20 ans après, okopesa conseil mpo bango nyonso toyanga na momi, nazobenga bango bachroniqueurs te, avec tout le respect que je dois à des confrères, bien que mosala esalama na ndenge moko. Ngai naobenga bango kaka bazaka na kati ya ekole ya Sankarai. Voilà, mais soki ozoyebisa basankariste na wani? Bon, basankariste na nga oyo ya internet, nayebisa bino ke boza na mwa barespect. Surtout au moins lelo oyo omonaka internet mosusu toyebi te yango, omoni na bafacebook, omoni oyebi déontologie. Siko mutu mwana azalaki na receveur, mwana cirage, amemela mise sak mbala moko, tunanga nini avec vocation. Bo tunanga nini, abandango na français. Demande-moi. Loba ntina suka, omonaka esika baokale. Donc mpo na ngai, école de Sankara, bokende yango normal, botika koya boluka boswanisa bamisi ya Congo. Po so bino bokomi baattaché de presse ya bamusicien wana, donc boyeba mpe ke bamusicien na bana, bafamille baza na babana. Ntango yo oyo bandi ofinga Were, Exaucé na Gladi baotala. Ntango bandi ofinga JB, badaida basoka baotala. Surtout les enfants, hein, épargner les enfants bango. Et puis bango ba internet eza makambo bana, bana bana bazotala, bazomona ke papa autant insulté papa. Moi, je me souviens, une fois j'ai été chez Koffi Olomide, namoni mwana azoyebisa abi: "Papa, cette histoire là c'est vraiment un truc de ouf. On en a parlé sur BBC, on en a parlé sur RFI." Directement, yo soki oza papa, il faut zonga fixe. On s'est regardé, on s'est dit: "Bon, il faut qu'il y ait réparation." Donc makambo mosusu, mwana soki ota mosusu mwasi azopesa conseil, ozoboya, mais so mwana apesi yo, nasi esala mpe na mwa soni. Donc merci mpona apport na yo, mais yo mpe siko mpe côté na yo mpe il faut bongisa mpe mwa makambo ebele, mpo okopesa conseil boye, omona bana na yo batalaka yo wana, bakoya kaka kosala makambo yo mpe kaka ozosala mpo ozolela yango. Te, bon, disons bango siko baye nango na ndenge asali te. Yango nazo explique bango. Ntango ngai nasalaki yango, omoni nga lelo soki omona Sankara ya pouvoir azali, Sankara ya opposition aza, Sankara ya église aza, Sankara ya bateva, Sankara ya journaliste, banga école de Sankara. Donc lelo naza moto oyo nasali eloko omona marque époque. Donc ngai na baexamen d'état mosusu na kiti général, bakotuna mpe question ya Sankara. Donc bana oyo bazoprésente tour oyo, bayeba ndenge nini eza. Donc lelo ngai nasali yango na sens propre, na ndenge ya bien, bato mpe bakende yango na ndenge ya bien. Donc bakende yango te na ndenge wana. Naosengaka en tout cas, ngai naosaisir kaka ministère ya communication, bokontrole na internet. Bakonzi, en tout cas ekomi odéborde, s'il vous plaît. En tout cas bakonzi, nayebi ke boza wana mpo na biso, botala na bato ya bainternet oyo. Bamosusu bakoke baprison, sa bakange ye mo amikotisi mpo finga bato trop, bamama babato, bapara babato. Et puis j'ai appris par le biais d'un ami avocat, c'est à vérifier, hein, donc bah, vu que bon, même la déontologie aussi le dit. C'est-à-dire, si vous, vous êtes journaliste, vous prétendez être journaliste, vous posez des questions incitatives, vous êtes passible à la loi. Donc ça, donc c'est clair, non? Voilà, donc boyebaka ke no otuni question moko incitative neti nga na nasanka boye, natuni ye question moko boye mpo afinga songolo, nga mpe nde naali awa naza fundamable. Donc c'est vraiment une bonne chose. Les autorités, on peut que pleurer auprès de vous. Boyeba ndenge nini tokosala makambo yango, ndenge nini esengeli. Bayebisi ngo yeninga image mo malgré mpe nayaki oyo ya omona ndenge no, mais oyo kaka na eloko awera. Te, en tout cas nde toza boye, nazo remercier nanu bokomona image, papa Muzitu, honorable Muzitu apesi biso vraiment badon ya basaki ya fufu, badon ya basaki ya masangu. Merci, honorable. Bonane te, eloko te. Malobi mpe na bonane tokoya, bonane azoka kokabola 1 million de sac mpo na bafanatique bauta baprovince ebele. Boya na décembre, so bomoni bamise na biso matame ekomovimba bango pampamba, boyeba ke toza na provision ya pendant 6 mois oyo papa Muzitu Adolphe apesi. En tout cas merci, papa Muzitu. Bomona baimage kala mingi te. Makambo ya boye ezalaka mpo kokaba eza éducation. Moto so omoni akaba te, soit aza na mvutuma familial. Donc en tout cas nakopesa vraiment mbote na Jires Kembo, balobi l'international. En tout cas merci ya trop, Jires Kembo, président Adonis Ngabani, président Adonis ya Jili Kitima. Napesi bambote na Tete Ndai Maboko Bank et puis PDG Junior Elala, sans oublier Fernando Finda le millionnaire, pasteur Amos Mbayo, napesi mwa bambote, David Lutete batika yo, puis Amadou Djabi, Fernando Finda, Mandela Mukonda so na ye vraiment, Papi Messi, Grefi Futila Matita Liebo Singa Mfumbu Azola Mbwa Chic Bazola, Adolphe Muteba, balobi yo simbaka biso na Angola. En tout cas merci, millionnaire Mbutamania et puis Mbete Boutros, Kelvis Nkoi. Sans plus tarder, Victor Bosoku, Ridi Lumbe, balobi mikolo dollar eza makasi, malete ezongi, et puis Junior Kalala ya Peggy Lams, sans oublier Willy Kinkela, basanya Wera, banzongo Wera Seigneur. Na salue jeep na ngai ya chere ya libanda. Avokota ngo, osali lettre ya motivation na CV, avokota yango. Mwana mwasi osokoli 19 fois, osambeli esakola ya mawa na Notre Père qui est aux cieux. Napesi bambwa na nga balia koleka bato, Berger Mab, Doberman, napesi bango nyonso bambote esika bazali. Puis ma femme légitime Aline Diadia l'américaine et mes enfants français. Nabota te na Congo parce que boyebisanga mwana aza na mama ye mwa bani opike crise ezalaki ndenge na nga. Sam, Samantha, Monique, Samuel, napesi bambote. Merci na Mampata Exaucé Gladi et puis banzungu Awera, pourquoi pas Badra Wera lalelango liboso na maternité. Recevez la lumière. Merci ya Nati Lokole Talelateli, journaliste. Ozosentir ke santa pamba bamona bilaki non oyo abela ya selan 32 ans et demi. Merci, makambo bien. Merci Sankara de Kunta mpona apport na yo. Donc très cher chroniqueur de musique, nabengi Sankara te mpo toluka tomonela bino, parce que vous aurez comme l'impression que non, on l'a fait à dessein, dans les soucis ya kolakisa bino combien vous êtes bas ou combien vous êtes vil. Non, c'est pas ça la démarche. C'est par contre un éveil, c'est-à-dire vous réveiller, comment est-ce que nous pouvons faire les choses comme il se doit. C'est-à-dire, c'est un métier noble, tosala yango ndenge esengeli. Ntango mosusu boza kosa rendre compte te so ozokutana. Je connais un philosophe, malheureusement na otangela bino komona ye te, alobi so okutani na motu moko, bato mibale, misato bazolobaka likambo moko, seke azolobaka na ye moko. C'est-à-dire que soki okutanaka na bato bazoloba no makambo olobaka ezalaka bien, cherche un jour okutana mpe na moto aoloba no un autre son de cloche, peut-être ocomprendre koza na kati ya perdition. C'était un petit apport par rapport à ce que tosauve mosala oyo. So bolinga kosauve yango te, bon, Gixlando, je vais faire la demande naya nanga ata na sport, parce que kuna kofinga. Mais oui, je vous dis, parce que ça commence à naya. Merci beaucoup. Donc je vais venir na direction ya sport pour ça biso bien, parce que nakomoyoka soni ya kondimaka naza chroniqueur de musique. Merci pour l'apport de Sankara de Kunta. Donc basankariste nyonso surtout, hein, soyez consciencieux et puis bosala yango, mais bolielaka mpe nango dans la déontologie, en respectant, naleli terme na yo, balimite. Ah oui. Voilà, balimite soki ezozala, en tout cas esala biso balimite, c'est-à-dire baoyo banzela oyo totrace, esala biso bien. Suivons encore une fois cet élément de Ngiama de la Forêt, donc papa Muzitu qui a pensé bien sûr à Wenge Musica Maison Mère pour le plaisir de Vincent. Voilà, merci. C'était là au niveau, les images, pardon, de Wenge Musica Maison Mère. Bon dimanche à Patrick Djamba, les Juifs noirs. Bien des bonnes choses à Guy Barouani qui nous signale temps est au niveau de Lubumbashi. Bon séjour donc à toi, Guy Barouani. Et merci encore une fois à Neza depuis Bukavu qui nous suit. Neza, on te salue. Et puis, total respect à Chris Cicéron Bakumba Bofaya, psaume 24. Psaume 35, pardon. Olobi nini? 14. 14 14. Voilà, il y a une intrusion, hein, laissez-moi l'appeler comme ça. Pardonnez-moi, Kiriko. mon vieux, je lui ai appelé, il m'a dit l'émission est terminée déjà, mais je suis là quand même pour mon vieux, par mon vieux, le vieux de tous les mondes, quoi, le vieux de tous les mondes. Je m'exprime bien. Ah bon? Je m'exprime un peu en Bible français. olobaka mpe swahili? Non, nasema mpe Kiswahili ndeti 14 nayebi ke Kiswahili yango wana, donc membi ngono bwaki mwa lingala. Yei, kwadra tambusinga na Afrika tina nord, sud, est, ouest, tozo baluka baluka baluka, toke babalula e nzoto e nzoto ezoluka mbongo balula ale bana nguba kaka boye boye na bafeti kaka boye. Petiana Ferre na ndenge aja vi nanga, me na ndenge mama naloba te, Ferre eza griffe. Naloba ve nanga mwana atekaka ba pardon ve nayebi mambo. Nayebaki oye awa mpo oloba makambo ya cri. Nayesa bato oyo balimbisanga ke na ofinganga motu te. Bato oyo batindi nga naleka awa, bato na yo ba14, ba Eric Big, babengi Strong, babengi nga, bayebisi ngai ke déranger vi wana oleka na émission. Ok, zela, zela, natya ordre, zela, zela, natya ordre. Oyebisi nga kosali cri ya sika, c'est ça, non? Cri yango ezani? Nzoto ezoluka mbongo balula eyi kwadra tambusinga na Afrika tina nord, sud, est, ouest, tozobaluka baluka baluka, toke babalula e nzoto. Vanda te. Nzoto ezoluka mbongo balula e nzoto yaya na ti nzoto ezoluka mbongo kindi kindi banangu bakaka boye boye na bafeti kaka boye e je teki bien, je teki bien, je teki bien na chamu oyo kaka dosimo ya classe ben te. Yango edasa babosi esimbe mpe kaka na dosimo ya bake baseben te. So oyetaki ya seben na otala Ferre wako Onolaka kaka. Te, namelaka nde mwa alcool moke. Ve na ngai aza noa, nayebi yango te. Ve so nabimi kaka noa awa, mama osala obayengo ina vino nde olinga nde opesanga. Bon, voilà, namoni conseil ezokotalaka nde oye émission na retard. Merci beaucoup, Kiriko. Bato na oyo batinde nga na epa na. Mais bato baye epa na nga batongo. Bon, ok, vas-y, vas-y. Nakobwaka bango baza petit nanga Kiles, mama Riva na Londres, Sandraga Zadiren Kasololo, Papi Sibambi na Luxembourg, R9 Ridia Simba ya ngai, Lionel na kati ya Braza, Abuba Masitu, Papi Kosi na kati ya Luxembourg, Alain Mav Mwavi ya Braza, soki na Braza. Oh, papi ya kala oni koma papi? Papi oza ya kala ya. Il faut kosala lokola redi, mais papi. Tosca se comporte na kati ya Angola ve pardon. Chris Tomate mwana poto solo, Jean Galliano, mon ami Jean Guni, Naomi Kabuya ya kati. Voilà, très chers téléspectateurs, natiki musala. Non, vraiment na changé geeks, je suis sérieux, donc je viens au service des sports. Voilà, et ça pardon, obwaki na ngai na Ferre oyo ya griffe. C'est lui qui sait qui connaît la Ferre. Ferre esenganga pardon, petit nanga Ferre esenganga pardon na ndenge agité. Naza moi sérieux, tala nga, nasala blague te. On est à la télé, hein? Il y a des gens responsables qui nous suivent. S'il vous plaît, hein? S'il vous plaît. Veso se défendre ya mabe te. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Cri soki eza ya yo ya la Sokoda, ya la Sokoda, ok. Non, obwaka susu te, obwaka susu te, pozo okende na désordre. Voilà, ceci dit, donc j'ai dit merci encore une fois. Nazoloba te, nga nazoloba. Esupaka yo oza monoko monene. Nga na Esupaka yo. Kirikou. Sekaseka na yo ya modele. Kirikou. Boye batengama nabombikela na bayiba bakomoyibaka na Yo wana yebisa, omoni nde oleki lelo, oleka su te. Loba so na longo, ocomprendre? So na longo ndo Yesu. Voilà, ceci dit, donc nous mettons un point final à cette émission. Bien des bonnes choses à Patrick Djamba, à Guy Barouani, je vous salue. On se retrouve le dimanche prochain pour un autre numéro des sections musique. Bien des bonnes choses donc à mon ami Padaba Collection, il y a Belva Senga, Papa na Britannie. Merci à Junior Bossangue, voilà, donc à Marc Ntumba de Genève, et puis à Willy Kinkela Caps. Caps, je te salue. Le futur député Eric Mouloudiki, bien des bonnes choses à toi, et bon séjour, bon retour à Kinshasa, à Roger Kinkani. Au revoir. C'était vraiment une occasion pour nous napesa ba bon dimanche na patron nanga, le roi de la forêt, le big boss, esika azali na résidence, et mama Sylvie Mampata, mama pasteur, quoi. Donc eza kaka ke quand on est artiste, donc toselimitaka kaka te na koyemba na kobina. Donc eza na bacomplémentation mosusu. Mariage ya couleur esali biso bien. Eza kaka coup d'œil, coup d'œil kaka. Boni mouvement? Mouvement pepele pepele, Wenge Musica Maison Mère en forme, très bien, très bien, toza kitoko. Donc. Album na biso 7 jours de la semaine eza na marché, ezosala bon succès nango. Et puis orchestre oyo ezodéplace moi trop, tozobima moi trop, parce que le roi de la forêt azalaka toujours sollicité. Donc tozobima moi trop, tozali bakota soyo, tokende kosala mosala. Donc tolivraki des concerts et puis tozonga na Kinshasa, toyaka na baséance ya répétition. Donc mouvement santa, mouvement so monika niko ya deme moto olim pour comprendre que maison mère société, les seules sociétés etikalaki bamusicien bazalaka stable. Voilà, ezomonana. Mais mikolo oyo toza na Zenga Luketo, ndenge réclamé dans toutes les prestations bozosala, ezosala ndenge? Ezosala pagaille nango, ezosala succès nango. Eza mélodie moko. Le roi de la forêt, ntango aza kosala album na 7 jours de la semaine, alingaki vraiment afongola bahorizon mosusu oyo bato baza kocomprendre, oyo bato bazocomprendre te, parce que musique eza vaste, musique eza ebele, musique eza ebele. Toza na bamusique tradi moderne, toza na bamusique traditionnelle na biso moko ya mboka. Pourquoi pas kozwa yango, kovalorize yango, kopesa yango ampleur moko na kopesa yango ampleur moko international? Donc yango moni le roi de la forêt asalaki Zenga Loketo. Nzembo wana eza réclamé partout, na bafete, na badei, na makambo nyonso tout. Donc bamosusu mpe bazobina yango ya kobatama. Na collation de grade ezalaki somme. Defa te. Bamosusu mpe bazobina yango ya kobatama, bazolinga te bato bamona bango nde baobina yango. Donc parce que eza nzembo eza elengi ya kobatama, baza ebele babina ya kobatama. Donc c'est ça quoi. Donc mais mouvement super. Tobima moke moke kaka, nsima tokozonga. Neti yo boye, bazwi yo epa Ferre, enfin oye, outi epa Ferre, oye kota, mpo ani ofinga te kote, ofinga te kote? Bon, en fait, omoni likambo ya bakofinga wana, bato ebele bakoma koluka babase na bafaçon ebele. Bato mosusu bamonaka po azwa base, azwa actualité, bato batya eka, il faut asala achrétien, afinga. Donc azala lokola moto moko bapasa pam na banc de l'école, tu vois, parce que moto apasa na banc de l'école, avant ke abimisa bamo moko boye ekoki koalese bato, ekodéranger bato, il faut abouler quand même, tu vois. C'est pas bien. Donc eza genre na nga te. Depuis na banda mosala na nga musique, Nzambe apesanga don oyo. Eza ndenge na nga te. Okobenga bato, tia ata micro baladeur, oyeba oyebisa yo non Nicodème, même pas, parce que eza nango, ça sert à rien, ça sert à rien. Donc tokaboni na ndenge ya travail naye na Wenge, na servir mouvement na ngai. Voilà, ce qui est important, c'est ça. Donc eza te ke mpo bato bayebanga Nicodème, mpo nasala nkombo naza lelo ndenge le roi de la forêt apesanga opportunité ke nkombo eza ke so tobimi boye, mokili ezolela. Nasala ngo na mafinga te. Donc nasala ngo kaka na travail, na mosala oyo ya musique. Encore oye mpe kaka bo 3 ans, ndenge olobi, ya bato ba 7 ans, 10 ans, bazomema bango epai te. Yo de la forêt azwa state, azwi yo su state yo, donc okimisi kimisi bandeko no. Ben, eza nakoloba ndenge nini, eza likambo moko boye. Tu vois, moni bato mosusu balaka, omona oza déjà lokola oza, oyebi kaka naza, ozonga so kopesa force te, ozonga komultiplier te, ozonga so koservir te. Alors so motu moko aye, azoservir, azosala bamakambo eza important, azosala visibilité, azogagner confiance pa patron na ye. Alors pourquoi pas le roi de la forêt akoremercier nga, abetisa nga ta tour na world te? Eza kaka baremerciement travail, parce que bato mosusu omonaki bo aza nini na mouvement, makoma na fatigué. Omoni na télévision te, alobela mouvement te, omoni nini na coin moko boye te, po asala même ke bamoni avai na nganda moko boye, bazobeta ata 7 jours de la semaine, omona ye te. Donc sikoso neti Nicodème aza na baavantage ya bamakambo wana. Ntango naoroule na carrosse na nga, naokota par-ci par-là, to baomona image babi te, Wenge Musica Maison Mère, ye so omoni. Wana nayebi vraiment. Donc yo kaka koya, oyeba, oyebi no ngai nakoya na nga mpe naya tosala émission, c'est bien. Donc moi, visibilité ezalaki lokola bozoyede mpe de la forêt. Ya nati lokole, makambo mosusu baforçaka te, eyaka nango naturel. Parce que lelo bajeune ebele, bandeko na biso mosusu mpe ebele, moko moforce, ozoforce likambo boye, so omoni ozoforce te, ozongela ntiki ntiki, yaka na retard te, ozongela ntiki, parce que cop so ozosala cop neti ya ndule, métier na yo, so omoni ezosimba te, faut tika okobule makambo mosusu inutile koforce, kosala makambo ezala naturel, etambolaka naturel. Ouais, ntiki ezosala équipe te, agent kobala auto vide na philosophie. Donc ntiki eza na age te. Merci beaucoup. Mais oye na mwana mai, kombo nani? Immeuble. Kombo na nga GB Bondo Immeuble. Merci pour la parole. Na kati ya maison mère, combien d'années? Comment? 5 ans. 5 ans déjà? Ouais. Ah. Bon, loko oye na eseke. Ouais, si tosela bango ata alima imona. Tosepelisa Jenny Lombolombo, Blanchot Kasiala, Brandon Mobutu. Je t'aime, mwana moto ekomi jete seke corps étranger koti kati alasala mokili akabola te lisumu ya moke na ya monene na moto ayibi bolingo, na moto ayibi mosolo.